Shalom, shalom, shalom. Tokomi na ngonga toyokaka losambo na biso. Tokomi na ngonga tosambelaka intercession miracle ya chaque jeudi na minuit. Tozobanda na liloba na Nzambe avant tokota na prière. Bible zoloba na 2 Timothée 3, premier verset balobi. Sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irreligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force. Éloigne-toi de ces hommes-là. Éloigne-toi de ces hommes-là. Il y en a parmi eux qui s'introduisent dans des maisons de ceux qui captivent de faibles femmes, chargées de péchés, agitées par les passions de toute espèce, apprenant toujours et ne pouvant jamais arriver à la connaissance de la vérité, de même que Jannes et Jambres s'opposèrent à Moïse, de même ces hommes s'opposent à la vérité, étant corrompus d'entendement, éprouvés et en ce qui concerne la foi, mais ils ne feront pas de plus grands progrès, car leur folie sera manifestée pour tous, comme les fils de ces deux hommes. Pour moi, pour toi, tu as suivi de près mon enseignement, ma conduite, mes projets, ma foi, ma douceur, mon amour, ma constance. Amen. Bien-aimé, à la Bible, les œuvres, tous en attendant à Souka, Bible lobby, bato bakozala, tous en attendant mabe, bato bakozala égoïste, c'est-à-dire bakozala na mimi, bakozala baninga ya mbongo, bakozala biloba-loba, bakozala na loglendo, bakozala blasphémateur, kotoka Nzambe, bakozala ba rebelle ya ba parents na bango. Lelo tozomona bana bato tozo encadré, bato toyeda baza ba rebelle contre biso, baza reconnaissant te mutu aya oyamba ye omema ye na poto oyeda ye ayepa na yo lobi yo komi mutu mabe bobebani na ye. Bato bakozala ingrat, bakozala irreconnaissant, bakozala irreligieux, bakozala irreligieux lakisi biloko nyonso tozo telema religion, balingi makambo Nzambe te, balingi kolia, komela, kokende bafeti, kobina, kosalisa ba journée ba papa, ba journée ba maman, ba anniversaire, mais makambo Nzambe banda bazwa mikanda etali bango te. Balobi bakozala insensible, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien. Bakozala cruel, ennemi des gens de bien, bato baolinga vérité te, bato baolinga mutu azo ba vérité okomi ennemi na bango, mutu azo memo na prière akomi ennemi na yo, mutu azo ba vérité alingi te, mutu azo te ya bosolo alingi te. Balobi bakozala aya l'apparence d'apété, bakozala na bo santu ya mokubu ya kozala lokola ba hypocrite, bakozala na l'air ko changer maloba, koloba na ndenga lokola malembe lokola basango me baya bato mabe. Balobi éloigne-toi de ces hommes-là. Donc longwa pembeni ya bato wana, parce que bato wana bazomikotisa na ndako ya basi oyo baza agité, basi oyo baza na badémon, baza agité, baza na bapassion ya baespèce ya mabe. Donc Bible ezobisa biso na potokota prière na biso na 2 Timothée 3 banda na 1 ti na 11. ezolakisa biso ke na ntango ya suka bato bakolinga Nzambe te, bato bakoyokana te, bato bakozala lokuta, bato bakozala na makambo mabe, bato bakozala reconnaissant te. Asengi eloko opesi ye mpo asenga merci ou mpo azongisa ekomi problème, mpo oyo atie makambo ya Nzambe ekomi problème, soki ozoba vérité bakomi kofinga yo, kotonga yo. Epuis nkolo Yesu azoloba ntango nga na kozonga eske nakokuta kondima. Donc tokomi na tango oyo kondima ezali moke, kondima ezali lisusu mingi te, kondima ezali pasi. Toyoka lisusu nzembo oyo avant tozonga na prière na biso. Nzambe batela.
miso na nzambe emonaka okoki kokosa bato ke yo osambelaka okoki kokosa bato ke yo osolola na nzambe me miso na nzambe ezomona makambo nyonso tu ya mabe osalaka soko oyebi kosenga pardon te soko oyebi kozala bolamu na bato te soko oyebi korespecte liloba na nzambe te ata olalaka mabolongo na se nzambe akoka priere na yo te tokomi na ntango ya suka ntango oyo biso nyonso toluka elongi na nzambe ntango oyo ekomi ntango ya pasi satana akoti na eglize satana aza na se satana azotambola azonyonga satana azokabola bato na nzambe yango wana nzambe azalaka na biso mikolo nyonso nzambe atambola na biso nzambe abatela kondima na biso nzambe asalisa biso bien-aimé tozokende kosambela kosenga na nzambe loboko na mobali ezala likolo ya kondima na biso malgré makambo oyo tozomona malgré mitema mabe ya bato malgré toyamba bato basala biso mabe malgré toyeda bato basengaka merci te esalaka pasi oyamba bato bazongiselako merci te osala malamu obima mutu mabe osala bodwika mutu mabe ezokisaka tokende osenga na nzambe abatela kondima na biso abakisa biso kondima totomboli mongongo na kombo na Yesu Kristo kolo bible elobi na ntango na suka ekozala pasi po ete kondima na bato ekozala pasi kondima na bato ekokita tokomi na ntango mabe ntango oyo kondima ekiti kondima eza lisusu te toye kosenga obakisa biso kondima toye kosenga obakisa biso bomoto toye kosenga na yo loboko no likolo ya motu na biso malgré bitumba malgré koswana malgré nyonso malgré baku malgré bakomplot yo ozala na biso toza na nzambe mosusu te yo oza nzambe malamu ozali mobateli malamu simba kondima na biso malgré makambo tozokutana nango bateyi ya lokuta bakolegi ya mosala bato ya quartier ya songisongi bato balingi verité te bato balingi bonzambe te nzambe simba biso simba bonzambe na biso simba kondima na biso bepreuve tozoleka nango bepreuve tozoleka nango senderekebele nzambe malamu nzambe mobatela nzambe monetoli nzambe oyo abatelaka simba kondima na biso nzambe malamu nzambe mobateli nzambe motomboli kumisama na yo nzambe malamu zwa na yo lokulu zwa na yo lokumu nzambe oyo mobateli malamu mosuni na kokamwa kumisama na yo merci pozo batela merci pozo tambola biso shekebele yanga shekebele yanga nzambe malamu mobateli malamu mokote akokani nayo mokote akokani nayo mokote akokani nayo Yesu mokote akokani nayo mokote solo mokote akokani nayo mokote akokani nayo Yesu mokote akokani nayo nganga mokote akokani nayo marabu mokote akokani nayo solo mokote akokani nayo Yesu mokote akokani nayo mokote akokani nayo mokote akokani nayo mokote akokani nayo Yesu mokote akokani nayo
Bien aimé yoka tozo tombola mingongo kokende pesa na nzambe moko te akokani na ye. Moko te apesa biso pe manofele lokola nzambe. Moko te apesa biso bana lokola nzambe. Moko te apesa biso ndako lokola nzambe. Moko te abatela biso lokola nzambe. Moko te apermetaka na ngonga o tozala liboso lokola nzambe. To tomboli mongongo to bandi ko tombola ye. To bandi ko netola ye. Kombo na ye alokumu. Ezali Adonai. Ezali El Shaddai. Ezali Narcisse le Saran. Ezali Cèdre de Liban. Ezali le soleil levant. Ezali le roi des rois. Moko te akokani na yo. Nzambe nini akokani na yo. Nzambe nini abatelaka lokola yo. Nzambe nini atombolaka lokola yo. Kumisama na yo yawe. Netolama na yo yawe. Sanzolama na yo yawe. Mokili mobibe gumbamela yo. Mokili mobibe sanzola yo. Mokili mobibe fukamela yo. Nzambe monene. Nzambe mobateli. Nzambe motomboli. Yo mozalisa likolo na nse. Yo mobateli. Yo motomboli. Yo monetoli. Kumisama na yo yawe. Sanzolama na yo yawe. Nzambe monene. Oyo akela likolo na nse. Bando kenda likolo na nse. Nzambe mosusu azali te. Nzambe na nguya. Nzambe mobateli. Totomi yo yawe. Tonetoli yo yawe. Tosanzoli yo yawe. Yo mokeli na bakeli. Yo mobateli na babateli. Yo motomboli na batomboli. Tokumisi yo yawe. Tonetoli yo yawe. Nzambe malama. Sokobolo yaka. Sokabele yende. Nzambe malama. Mobateli malama. Mosui na kokala. Totoni yo yawe. Le Dieu d'amour, oh la main cachée, c'est toi, alléluia. Bien-aimé, la Jacques 4:1, alobi, d'où vient les lites et d'où vient les querelles. Bitumba na koswa nezo uta na makanisi. Botumba na koswa nezo uta na ba passion. Eloko to lingaka, eloko to lulaka. Tozoko nefisa na nzambe, alongola kati na biso bitumba na kolula, na kowela, na koswana. Mwana na nzambe nyonso toza na ngonga satana akokota na kati na ye oswana otonga obunda oswana nzambe alongola biso yango bible elobi soki toza na kati ya biloko wana tokomona nzambe te mpo bapagano nde bazalaka nango me toke kosenga na nzambe mawa na ye alongola biso makanisi ya bitumba alongola biso makanisi ya kotonga alongola biso makanisi ya kivanta alongola biso makanisi nyonso tomimona ke towana eloko te nyonso toza nango eza ya nzambe tokumisi nzambe totomboli mongongo nzambe longola bapasio nyonso ya mokili kati na biso longola nyonso ya kotonga kati na biso longola nyonso ya nzoto kati na biso boma nzoto na molimo tika bonzambe molimo ekota kati na biso esala molimo na yo esala nzoto ekufa molimo esala longola biso baposa na nzoto longola biso baposa na mokili longola biso baposa na nyonso ezali vanité de vanité nzambe tondisa biso na molimo tondisa biso na molimo molimo na yo kati na biso sekayanda sondorokoboroyanda longola bapasio ya mokili longola badesiri ya mokili longola nyonso ozotatola monene na yo te nzambe mobateli nzambe motomboli pesa biso nguya kosalela yo pesa biso makasi ya koluka elongi na yo nzambe malamu tobateli shekebele pondo yoko sendeleke shekebele yondoroko yokobolo sandaraka yondoroko shekebele yanda longola nyonso ya mokili longola ya kolula longola ya nzoto pesa biso bolingo ya kosalela yo ya kotambola na yo ya kotosa yo ya konetola yo nzambe mobateli nzambe motomboli shekebele yanda nzambe mobateli ozali trop fidèle nzambe malamu mobateli malamu mosumi ya bokamu motomboli shendereke elonga ezali na makila ma Yesu
makila na Yesu, haleluya. Na makila oye swalongi bokoko longa ezali makila na Yesu, haleluya. Longa ezali na makila Yesu alongi boloko elonga na biso ezali makila na Yesu, haleluya. Elonga ezali na makila Yesu alongi bokoko elonga na biso ezali makila na Yesu, haleluya. Elonga ezali na makila na Yesu. Bien-aimé, tozokende obela na makila ma Yesu etanga likolo na biso, likolo ya âme pe esprit na biso, likolo ya bana na biso, likolo ya bakoko na biso, likolo ya baboti na biso, ya bafamille na biso nyonso. Alongaki likolo makila na ye. Makila ma Yesu elongoli biso na masumu. Makila ma Yesu sombi biso na ordonnance ya monde des ténèbres. Makila ma Yesu komisi biso bana na Nzambe. Toto kosenga makila ma Yesu couvrir biso, couvrir bana na biso, etelemela ba a flèche nyonso tu inflammate na kati na bomoi na biso. Seigneur, tu les as vaincus à cause de ta parole. Ton sang qui a coulé au Golgotha est venu pour nous purifier, pour purifier notre corps, notre âme. Merci parce que le corps, le sang de Jésus purifie notre âme. Le sang de Jésus purifie notre corps. Que cela puisse purifier notre corps et âme. Le corps et âme de mes enfants, le corps et âme de mes grands-parents, le corps et âme de mes arrière-petits-fils, le corps et âme de mes petits-fils, le corps et âme de mes neveux, de ma famille, de mon père, de mes tantes, de la famille Song, de la famille Dibota, de la famille Dibata, de tous ceux qui sont chers à moi, que le sang de Jésus les rachète, le sang de Jésus puisse les racheter. Oh, nous pleurons pour que le sang de Jésus puisse nous purifier. Makila na yo, oh etangaki na Golgotha, et purifier corps, âme, esprit na biso. Et purifier corps, âme, esprit ya moko na moko, asambelaka na biso, animaka Nzambe na biso, asutenaka biso, atambelaka na biso. Makila na yo, kati na etamboli na biso. Makila na yo, kati na misala tozosala. Sembola loboko na yo. Makila na yo protège biso. Makila na yo rachete biso. Makila na yo Nzambe. Eba kolongisa biso. Eba ba situation. Makila na yo bakobikisa biso. Na ba maladie. Makila na yo Yesu. Diloba na yo Elohim. Dilopeki à cause du sang. Dilopeki à cause du sang. Le sang de l'agneau. Le sang qui prie à ma paix. Le sang de Jésus, que le sang nous libère, que le sang nous délivre, que le sang nous guérit, le sang de Jésus, le sang qui a coulé sur la croix pour nous sauver, pour nous libérer. Alléluia. Zamba sembola loboko na etoka nzembo. Toka nzembo zamba sembola loboko na bomo na biso. Nzamba molisa nkembo po nguya na ye na bomoi na biso. Na makila pe mai tokolonga te tozolonga kaka na makila ma Yesu likolo bomoi na biso e purifier corps âme na biso. Makila ma Yesu e purifier ba oyo nyonso bazolanda biso. Mama gêné na famille, bana, mobali, bana, nyonso famille mobimba. Bato bazolanda biso na Canada, bato bazolanda biso na Europe, na Afrique, na diaspora. Makila ma Yesu e purifier bomoi na bango.
Nzambe soko tandi loboko te biso tokosuka wapi? Soki Nzambe te mosusu aza te. Nzambe asembola loboko ne likola bomoi na biso. Toya na posa loboko na Nzambe. Na bomoi na biso. Na badossier ya santé. Na badossier ya musala. Na badossier ya ndaku. Na ekoleli ya bana na biso. Na klase ya bana na biso. Loboko na Nzambe eza na makoki. Loboko na Nzambe eza na makoki ya kobomola pasi ya motema na biso. Bonzambe na Yesu eza na makoki ya kobongola kobongisa mitema oyo eza kozoka. Bao bazolela bandeko na bango, azolela papa, azolela mama, azolela leki kulutu. Tika ete loboko na Nzambe ezala na makoki ya kokonsole. Sekelele. Loboko na Nzambe pesa biyano na baproblème ozoleka nango. Nombre batu n'église, batu bazokima vérité, batu bazokima koya kosambela esika bosolo ya li, bapaster ya solo bazozala na batu te ya lokuta tala matuluku na batu. Nzambe pesa biyano. Nkolo sembola loboko. Loboko no mosantu etombola. Oh Nkolo. Monisa loboko no likolo ma sœur, likolo mon frère. Soki osali te mokili oseka biso. Na nguya na onde tokolonga yawe. Sembola loboko no na ba famille nyonso ezoluka elongi na yo. Soki osali te mokili oseka. Soki osali te basataniste bakoseka biso. Soki osali te bato masoloka bakoseka biso. Baloba Nzambe nazosala te. Nzambe sembola loboko na yo likola bomoi ya moko na moko. Shendereke. Soki osali te bato bakoseka biso yawe. Bien-aimé, tozoki toyebisa na Nzambe asala. Nayebi te domaine nini ozoluka loboko na Nzambe. Yebisa na Nzambe aza oblige asala. Sino te mokili koseka biso. Sino te bato na soloka bakoselaka bakoseka biso. Sino te bato songi bakoseka biso. Bakoloba tutaka tolo ana Nzambe Nzambe na kufa. Nzambe asembola loboko asala kati na bomoi na biso tobongeli bongo na kombo na Yesu. Nzambe soki osemboli loboko te. Manchester, Londres, diaspora Kinshasa, Masina bakoseka. Papa na yebi liloba na yo. Totika kisi. Ezali ko déclarer. Totika mokili. Nous serons la tête et non la queue. Pona kosalela yo. Nous serons la tête et non la queue. Toza kosalela loboko no mobali osala. Elobi. Il aura une différence. Lakisa na mokili ke yo benga biso. Et ce qui n'était pas. Lakisa na mokili ke yo ndo pona biso. Lakisa na mokili ke toyosalela yo. Oza Nzambe mobali. Oza Nzambe za nsima basali na yo. Oza Nzambe za nsima liloba na yo. Sembola liboko mokili eyebaki ozala biso. Manchester, Londres, Angleterre mobimba, UK mobimba, diaspora mobimba, bamona ke yo oza na Nzambe osalaka kati na biso. Nzambe soki osali te mokili ekoseka. Domaine finance, domaine politique, domaine justifier musala na biso mokili eyebaki koza yo tinda baoya yo babrebi na yo oyo baza na juridiction na biso oyo babona mongomono tinda bango. Nzambe mobati, Nzambe motomboli, Nzambe moneteli, yo nde bozalisa likolo na nse, kumisama na yo, netolama na yo,
sanzolama na yo nzambe mobati sala ya minene totonzi yo yawe tokumisi yo yawe sokosalite bakoseka biso yawe bakoyeba ndenge nini tokosalela na yo soki ozolakisa bilembo te okolo sala sala ya minene yawe ozakosa ya bilembo nzambe mobati nzambe motombo bilembo na yo etambola na biso nzambe mobati nzambe nzambe motomboli. Bien-aimé, Hébreux 9, 27 elobi, il est donné à l'homme de mourir une seule fois, après vient le jugement. Mutu akovivre mbala moko pe akokende na jugement. Biso nyonso ezala mundele moto mwindo couleur nyonso tokoleka na jugement. Mais lelo ezala bato bele bazokanisa ke jugement ezate bakosambisama te bazosambela bazorespecte mibeko ya nzambe te bazorespecte liloba nzambe te bakomisi makambo ya nzambe ondire nzambe aza koko na bango ondire nzambe aza noko na bango akosala bango eloko te tozosambela mpona bato nyonso oyo nzambe akufa na croix likolo na bango mais lelo bazokende eglize bali kobongwama te lelo bazokende eglize bakomisi eglize moziki bakomisi eglize place akosakana bakomisi eglize place akoyiba place akoviole place akobotola bato mbongo place akokabola bafamille place akoboma nzambe asokipe na bango pe ajuge bango parce qu'il est donné à l'homme de vivre une seule fois. Après la mort, c'est le jugement. Donc, nous sommes batu oyo nyonso bakoleka na jugement. Nzambe akende ko toucher bango po ba banda déjà ko yambola. Ba changer mode de vie na bango afin que mukola jugement le roya li feleuse à la partage na bango te meto kuta na bango na lola to bondeli bona koma na excuse. Kolo yo lobiete moto ako vivre mbala moko après akokende na jugement. Nyonso tozo sala na se to ko rendre compte. Église nde ilekela bato esika ya koposa bongo epanza mode de vie esalisa ezali église ekomi boziki église ekomi place ya bandoki église ekomi place ya kokabola ya koviole ya koboma ya koyiba oyo fongola peple no miso fongola bango ya ye miso fongola bango ya yo miso sauve bango leko sauve nzambe mobateli nzambe motomboli nzambe la mawa olobi oza na posana ya bato mibale basambela ya kochange mokili kolo soko juge biso digne yoka priere na biso touche mon frère touche ma sœur oyo akomisi église moziki oyo akomisi église place ya moloyenge oyo akomisi église ligablo oyo akomisi église place ya kobenga mbongo akomisi église place ya business akomisi église place ya kosala kindumba kolinda kokabola nzambe sembola loboko na yo sembola loboko na yo sembola loboko na yo oza nzambe malamu oza mobateli malamu ozaka nsima basali na yo olobi mibale misato so basangani basengi oyo kaka kolo mpona nini bato ya mitema mabe bazoprospere baoyo bazosalelo ya solo bazonyokwama kolo kita osala kolo babrebi na yo oyo bakoyoka mongongo na yo oyo bazali na bergerie na yo bayoka mongongo na yo bapesa bomoi na bango na boboko na yo nzambe mobateli nzambe motomboli oshekeleyaka sondorokobolo senderekelele bondo yokoboloyaka senderekeleyaka nzambe malamu nzambe oyo nzambe malamu we nzambe oyo nzambe malamu we nzambe malamu nzambe malamu
Nzambe tobetela katolo, Nzambe tobetela katolo, Nzambe tobetela katolo, oto yebi akosala. Nzambe Nzambe monene, Nzambe Nzambe monene, Nzambe Nzambe monene, Nzambe Nzambe monene, Nzambe kitanga na mona ye, Nzambe kitanga na mona, Nzambe kitanga na mona, Nzambe kitanga na mona. Soki tosengi akoyoka ye, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka. Nzambe Nzambe nelikya, Nzambe Nzambe nelikya, Nzambe Nzambe nelikya, Nzambe Nzambe nelikya. Soki tosengi akoyoka soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka, soki tosengi akoyoka. Nzambe matanga na mona ye, Nzambe matanga na mona, Nzambe matanga na mona ye, Nzambe matanga na mona. Nzambe matanga na kita ye, Nzambe matanga na kita, Nzambe matanga na kita ye, Nzambe matanga na kita. Tozoka na Nzambe amata biso to kita, Nzambe asala ya minene to mona, Nzambe azongisa biyano to mona, pe to tatola, banguna bamona ketolekisaka tango te, banguna to bamona ke Nzambe na biso akufa te, Nzambe na biso za Mahomet te, Nzambe na biso azali Buddha te, mais Nzambe na biso oyo akufa asekwa après 3 jours, aloba tout est accompli. Tobonde bon na kombo na Jésus. Kolo baki tout est accompli, era ki pona biso ba oyo osobe biso na makila na yo. Sur la croix tout est accompli, era ki pona libala na biso, pona bana na biso ba réussir. Pona ba foyer na biso za la soudé, pona bénédiction na biso ya na biso, pona bana na biso ba sisa classe, pona ba ministère na biso za la makasi, pote mboka na biso Congo etelema, pote mboka na biso Congo découvrir kimia na mo, oza Nzambe mobateli, oza Nzambe motomboli, tout est accompli et ali pona solution moko na moko, ba dossier nyonso tokotisa ya misolo, bisika nyonso misolo za bloqué za la bisika nyonso santé eza mabe nkolo tozala na kimia, bisika nyonso eza na badeblocage yo débloqué, bisika nyonso baflèche inflammate eyali biso tolonga. Nzambe tout est accompli alaki mpona biso bana na yo oyo tosika nyonso tolandi yo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, sembelekebele yanda tondo yokobolo yeke shekebele yanda rakabele, sembola loboko na yo Yawe, bundela biso na bitu mpe na monde, totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, tosangoli yo Yawe, ya nyonso pia mabe na bomoi na biso ezala konfondi. Oyendere kebele, oyendere kebele, sambara kabolo yeke, kolo bao bazobunda na butu na monde, bazoboka ba flèche inflammante na bomoi na biso na bana na biso, bazala konfondi. Koyo za Nzambe malamu, totondi yo tokumisi yo Yawe, tonetoli yo tosanzoli yo Yawe. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, mosumi na kokamwa, mobateli Yawe, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli. Tozokende kobondela mpona mboka na biso Congo. Ale moloto alobaki moto ekita ezikisa misala ya Satan. Nzambe wana apesaki ale moloto profesi wana akende kokokisa ngo. Kabila yeyo batie kote. Kabila yeyo shit na ye programme comme kokende malembe tina suka. Processus oto bandi ya kobengana Kabila, Nzambe ye moko azala liboso, Nzambe ye moko akende nango tina suka,
esalama ndenge nzambe akolinga esalama ndenge biso tokolinga te mpo bakongole bakufi mingi bakretien bakufi mingi amoneli biso mpe mingi nzambe abundela Kongo nzambe ale moloto ajustifie Kongo tobondeli bongo na Kongo na Yesu yonde nzambe ya Kongo yonde nzambe ya moloto yonde nzambe ebandi osukisa pe ndenge liberation ya Kongo ebandi ndenge tobandi dosie akobengana Kabila ndenge moumu na yo ale moloto obaki ete chite ya Kongo chite ya régime oyo ebandi moto na yo ekiti kolo makila ya basantu nyonso ezoganga urgence ezoganga vengeance basali na yo balukusa bapaster ya solo ale moloto mingi ya bakretien bakufi mwakila na yango etangi likolo na yo likolo na mboka Kongo makila ya basantu etangi kolo justifie longola basassin longola bagénocidaire oyo ndenge oyo bandi kende yango tina suka moto na yo na Kongo moto epela longola peuple congolais kobanga longola peuple kobanga baange na yo bakita babunda na bakongolais babunda pembeni ya bakongolais balongisa bakongolais babunda elongo na bakongolais bazwa victoire nzambe mobateli nzambe motomboli oyandare kebele shokobolo ya kabele sendo kobolo yanda shekebele yandarata bolo sendere kebele yandaraka sendere kebele yandaraka kondolo kobolo ya kateke shekebele ya katakake Ozali nzambe nanga ozanzambe ozanzambe ozali nzambe ozanzambe ozali nzambe nanga solo kumbama koro Yesu kumbama yawe nanga kumbama koro Yesu kumbama kumbama koro Yesu kumbama yawe nanga suwa koro Yesu kumbama yonde nzambe na bomo koro Yesu kumbama koro Yesu kumbama ndana pasa mwagindi koro Yesu kumbama koro Yesu kumbama yonde mapasi na nyoso koro Yesu kumbama koro Yesu yonde nzambe na bomo koro Yesu kumbama koro Yesu yonde nabasantu koro Yesu kumbama koro Yesu moya kumbama yawe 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 kumb
tozokende koyebisa na Nzambe kobanda kokumisa ye banda kotalisa ye nyonso asali na bomoi na yo na ndako na yo na libota na yo na sante na yo na etomboli na yo yebisa kaza Nzambe malamu yebisa ke liboso na ye mosusu aza te nsima na ye kozalaka te banda kokumisa Nzambe banda kotombola ye banda konetela ye po aza Nzambe monene aza Nzambe mobateli Nzambe tonetoli yo ozali bandeli mpe suka eza na Nzambe moko abatelaka te yo moto opesaka biso mpo na nofele yo moto obengi biso olobi yo moto obengaka biso olobi oyo obenga oponaka oyo oponaka ojustifiaka bango Nzambe yo obenga biso mpo na lola obenga biso mpo na bokonzi na yo obenga biso mpo tosalela yo yango tozokila yango tozolela yango tozointercede mpo na le reste ya monde Nzambe esala ya minene Nzambe moko aza lokola yo aza te Nzambe moko abatelaka lokola aza te Nzambe atombolaka lokola aza te zwa kontrola makambo nyonso zwa kontrola makambo nyonso Nzambe mobateli Nzambe motomboli yo Nzambe malamu yo motomboli yo monetoli sekebele yanda oyandakakaka sondorokogolo sekebele yaka Nzambe moko te akokani na yo banda mokili banda mokeli na bakeli eza yo moko te akela lokola yo kombono Adonai kombono El Shaddai kombono Narcisse de Saran merci mpona nyonso eleki awa oza Nzambe malamu oza mobateli malamu oza mosungi na kokamwa totendi yo yawe tokumisi yo yawe zwa na yo lokumu netola mana yo sanzola mana yo oyo lobi yango ekokisama nkolo bien aimé na Ésaïe 40 28 à 31 lobi ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent leur vol comme les aigles, ils ne se fatiguent pas. Alléluia. Tozolebisa na Nzambe biso oyo topesi confiance epa Nzambe bamisusu bakepa banganga bamisusu bakepa bamarabu bamisusu bakepa ya India bamisusu bake koluka bamiracle soki wapi mais biso topesi confiance na biso epa ya l'Éternel alobi baoyo bayaki epa na ye barenouvelaka makasi na bango bazwaka mvolo bakendaka eloko esimba bango te Nzambe abundela biso na butu eloko estope biso te plan nyonso to Nzambe aloba ava biso tobotama oyo alaka biso kenda kokokisama bilakeli nyonso tu ya Nzambe na bomoi na biso ndoki te tata mwasi te soloka te bata communauté te batelemela yango kendo kopesa na Nzambe tozwa mvola sika topumbwa pe mutu moko astope biso te tomata bana na biso bamata misala biso mata mutu akitisa yango te tobondeli bona kombo na Yesu bapromese na yo oyo laka oloba demande-moi les nations je te donnerai ça comme héritage olobi moyenge beni akokelela te olobi oyo azosalela solo akolelaka te olobi oyo azosalela akopersekite mais soki apersévere tina suka akolonga oyo biso tozopersévere na mosala na yo tomona nguya na yo tozala bongo na komona basili na yo yobundela biso na butu mpo na moi oza Nzambe mobati oza Nzambe motombo oza Nzambe malamu olobi ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force ils prennent leurs envols comme les aigles ils se fatiguent pas pour renouveler force na biso tozwa vole lokola baaigle aigle soki amati nani akotanga aigle nani akostope aigle na kopumbwa soki aigle amati likolo amoni eloko na se nani akostope aigle azwa yango Nzambe moko ta estope biso tomona loboko na yo shekebele yanda sondoro kobolo yaka shekebele yanda Yawe nabikamwa sembola loboko na yo bato nyonso bamona yango bakumisa kombo na yo Yawe na Kongo loboko na yo bamona yango
Yahweh, Yahweh na Congo, Yahweh na Congo, sembola loboko na yo. Barwande na Kabila bamona yango. Bakumisa kombo na yo. Yahweh, Yahweh na Congo, loboko na yo. No bamona yango. Bakumisa kombo na yo. Solo Yahweh, Yahweh na Congo, sembola loboko na yo. Bapakanu bamona yango. Bakumisa kombo na yo. Yahweh, Yahweh na Congo, loboko na yo. Bamona yango. Mama Jeanette tokomi na suka clôturer prière tika butu alelo na maboko na Nzambe pe tika semaine prochaine tokobanda lisu na maboko na Nzambe tobondeli yo clôturer Mama Jeanette. Merci mon Dieu mon roi papa. La toni la sengobela kimia na tango monela kitoko tosiri ko le kaliboso na yo kolo. Na ibete mabonde ila biso komi paida na kimia pena esengo Nzambe. Dopesi merci ko pona biso lokola bana na yo. Kolo na bikamwa likotenga loboko no likolo na moko Nzambe. Dande ko nyonso oyo aloki na biso elongo na moma kitoko papa. Tika etokanisa ye komona ye. Ba oyo bazali na bapongi Nzambe batisela bango likolo. Ba oyo balandaki bafandaki Nzambe bazwa mpe ya motuya koleka Nzambe. Totiki mpe poso tozali kobanda oyo Nzambe na maboko na yo. Toyebi ete bonguna azali na kanda mpo na ntango oyo tobondeli tosali louange papa. Ate atelemi atiriki kasi biso tozali balongi. Yango na ntango azali kozela biso na ebandeli ya poso. Biso totelemi na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Tokotambola poso na esengo na kimia. Tokotia elongi likolo na soda kendeke etumba. Po toyebi tozali bana na yo tozwi ya motuya tozwi ya mingi oyo opesi biso na popa na lelo yango. Tokende nango ntina poso tokobanda. Mabota nyonso ya bana na Nzambe na ntango topesi kimia owuti bobele mpa ya mokonzi na so Yesu Kristo. Oyo tobonelaka butu na moi. Oyo tolelaka butu na moi tozali kotia mabolongo na se. Mpona kolela na pasi tozali komona na se ya moi oyo papa. Yango kolola bikamwa na bota ete mboka ya biso kitoko papa. Bandeko na biso so bale na komona ntango oyo atiki bango na maboko na oyo yawe. Tika ete makila no kolo kende kozinga bisika nyonso bana no bazali kolela papa. Pangusa pindoli ya bana na yo. Ete bakonzi oyo bazali konyokola biso kuna yawe mona bango. Tika na kutu na Nzambe moto na yo kolo espela mpona kobeta su misala na bango ya mabe. Na mayele na bango ya molili yawe. Oyo Nzambe moto na mboka na ye. Moto na moto esika na ye papa. Yo moko yebi nyonso. Yango totiki nyonso na maboko na yo. Tika ete lokumu mpe masange leleka bobele. Epai na ona bombo na mokonzi yesu obondeli mpe tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci. Merci bandeko tokomi na suka prière na biso Nzambe amona bino. Merci na ngonga nyonso topartager ensemble. Tokutani dimanche na matin ya kafu kafu. Bye bye. Merci. Bye.